kabiso babana kasa om toke azipa azibala bal fele wa betira bana kata om bal tola mosina kata om bateche eta de droit ya ngola toko chango na WhatsApp babomona ngo. Matondo mingi bandeko balandi tindika na ibete bozaka bilenga ibo abino Ange Kachila na bumisano ndila misa kusala bino musala kokende kuluka basango esika nini ezali tukoko lobela nini pona kongo ngo ezaka ebiso mais avant na bandanga kopesa matondo mingi na tata pour sale teto kutana susu na petit susu matondo mingi na bazali si chaîne tindika TV papi Kelly na fin qui sauve en tout cas na bosanité champion za la kaka moko Malela de London champion ozaka moko yo moko sponsor makasi na tindika en tout cas lelo na kende koluka moko ya biso ya bapandisa Blaise Meya bisana pe koloba kuna Congo lokwa to mesana koloba Congo ngwezaka ya biso soki to lobite Congo ekobonga te soki to salite Congo ekosala mate mais to kosala Congo na mafinga te na ba critique moko ya nzela te yaka na makanisi na mayele na osala ete Congo etongama na social bazolinga nini yo pepe mayele na yo na nzela ko foko sala opesi mayele na yo kosala te wana ko makana réseaux sociaux yo msana no kofinga outi na musique obi politique te obani kofinga ba politicien ça a une expérience à 10 ans 5 ans yo yeka outi na musique osali 2 mois na politique on comprendre le côté komi kofinga en tout cas bapandisango bozo sala soni to baki to sala réforme ya classe politique mais ba journaliste beaucoup mo sala biso soni beaucoup mo n'importe quoi na réseaux sociaux lo kweza na ngo ya réseaux sociaux et komi kaka fulu au finga président de la république ko bengi lo kwa muninga na yo en tout cas to sala police soki bateya yo bien te foye ko la ko to sabatu en tout cas mwana mboka mbote na yo mbote mingi mama Ange Kachila mopandisango moko o asala ramsane malamu pe ngai pe o abino Blaise Meya ndenge na loba kaka na kolemba te koloba surtout pona likambo etali ekolo na biso parce que ezali mboko patrimoine ya biso nyonso to ba congolais faut to profiter na yango pe ya koloba susu soki bozomona nga pe na noir boye naza vraiment mingi na kocompatir pona bandeko na biso ya este mopanzi ya beni tomoni ke tozoloba stop beni eza abattoir te pona loba mingi te merci na bino bozolanda biso pe na mwana mboka Ange Kachila. Blaise Meya to kobeta penza masolo bandeko babenginga bakomeninga na WhatsApp nasi bandeko misusu pe basi basali mais to koloba kaka po eza musala na biso koloba nde eza nde lokwa minduke na biso soki to lobinde esala ete makambo ekende mais koloba ngo to ke to sala ngo na kimia to pesa ka mayele to ana moko poto tonge kolo to yana koloba ya kofinga te banda to mandi kofinga to sala nini Kabila sali 17 ans to fingi atonga pe loko takeka na mafinga wana mais soki neti tata mokambe kolo Tshisekedi ayepe na makanisa ye mususu lobi ete gratuité simbi likambo mususu lingesala loko ebouger oyebete olobaki boye il faut sala boye simba yo ke na réseaux sociaux bandi kofinga mwana mboka na ebite pona ni biso bapandisa ngo to komosala Sonia ya kozala ta journaliste ya komosala biso passe pamba te soko komi soki kombata soki ndenge ni okomi koloba n'importe quoi obosani déontologie na yo okoki kosala nini okoki kosunga ekolo na ona nini moi impise okobakisa na ekolo na yo na ebite pa place wana okoki koloba nini il faut tosaka bato soki koloba bosolo eza kofinga te soki olobi bosolo ele kokende malamu te tokoyoka mais kofinga nde eza bosolo te eza kozanga botosi donc ozangaki mpenza mateya malamu ntango bandaki kokola epa na bino yo koki kobakisa nini pamba te ngai ezosala nga soni ya kobakisa na bandeko nyonso tu basalaka mosala ya bopandisango peuple azalaka na besoin ya information yango wana rôle principal ya journaliste peuple azalaka te wana mpona ozala journaliste ya parti pris donc soki okomi kosala okomi journaliste ya parti pris wana ndeko ngai mpe na koloba na yo luka métier mosusu obanda te ya kosala sala ata mabaya bima yango na balabala te ka bato bakosomba bokodiskute prix musala journalisme toyebi yango ezalaka na cahier de charge oyo tobengaka induluka oyo ekopesa yo lolenge nini okobanda eloko na yo mpe suka na yango me soki moto akomi kobima na kati ya cahier de charge na ye yango wana ezolakisa ke même na place oyo azosala mosala na ye to aza koemettre mpona kodiffuser bainformation na seke bango mpe baza na kati ya mbilinga seke confusion ezali mais mosala ezalaka plus important topesa bainformation ezalaka vrai avec précision. Journaliste aza moto apesa information ya rumeur te ntina na yo kozala nini or il faut topesaka bainformation eza très important oyo peuple aza kolanda yango wana nde kosala mpe na crédibilité na biso
ngana beta moi c'était mini moi appelle le lope ceux qui le note qui crédibilité à mboko qui t'a lancé ça par rapport à nini ya ba pandisang parce qu'il y a c'était des informations oyo to bimisa même le Liban ya mboka et pesa mboka na ndenge image moko ya malamu te yango le congolais za ressources na valeur te congolais za na valeur te le soki na aide de jusqu'à exemple na bande ko na biso ya Brazzaville mais ba biso to za na biso ka ba mi parce que le pourquoi l'information te diffusée dans la cabine maman Ange Kachina. Mwana mboka en tout cas matondo mingi pamba tenge bande kosala nga passe peso na lo baba pandisa ngwa bazwaka mateya wapi na lomba mopenza mituna o bande ko batuni biso na ba WhatsApp to bito kolobela pamba te photo lo bakaka biso PPI to lobaki to kosunga tata mokambi ekolo to kende ko tika na libulu te to kolakisa ye nzela ya malamu te akosisa manda na ye bato nyonso bakobelela be kombo na ye tata Fachi merci tata Fachi merci tata Fachi merci na ngwana to tambolaki to yoki na bengi moninga ye pasa mopandisango abakisa mwa mayele na ye na likanisi oyo ba ministre na sangani balobi ete ba fete une année ya alternance mwana mboka mbongo ebele 6 millions wana donc taki kotambola na campagne bandengo bakolela molili nzela ezate nzela oyo ya campagne mwana monene wana ekenda ti mangenge sika bato bakenda kobondela mais soko otali nzela wana ezomona na tunnel fulu ebale ezoyeba na position te même bongo bongo soki bokei nango kuna bosali bandeko nzela bandeko bakozoba tata Fachi merci te bino bato nyonso ya mayele bokomi kosanga kaka mbongo bokende kodepanse bato bole misuni bole soso après lobi bato bakomi kolela en tout cas na yango wana bato babengi biso balobi ete biso to bino boza bapandisango mama Ange bomeka koloba pe ata bato balobi bino pe boloba lokwa koloba ngo ezaka mosala biso to mesa deja koloba mwana mboka na ebite ko ikobakisa nini poza mopandisango lokwa ngai bon na likambo etali likambo ya alternance na mboka nga lelo soki nazo kolobela mingi pratique nga nazaka mingi pragmatisme nazolobela likambo etali likambo ya 6 millions o etali pona alternance to pona fete oyo bandeko baza ko luka babongisa mabongisi idée eza malamu kasi koma mabe seke komi na babasansu moko ya mabe na sansu ya mabe parce tozotala mboka na biso eza kokende na basansu moko oyo toza susu na temps ya kosalaka babiloko moko ekozala na bantivaleur eza fait oui o bato nyonso tu bakoyeba kolia amelima nini asimi nzela akende ya mpe na oyo bakoprofite na yango siko le problème ekozala mingi eza profit ya peuple ekozala na nini olobi likambo ya etali bandeko bazolela na ka mpe mpona mambo etali courant toza na problème yango mokonzi ya mboka abimisaki lia malamu mpona kosala kodimine likambo etali bambuteyage oyo tobenga leo tomo likambo ya so de mouton toza problème lelo ya mai tomonaki mama réforme mosusu esami na kote bandeko ya régie des eaux babi opération $50 bazongiseli yo mwa mai ezali nde babiloko oyo biso tozali na posa na yango mona betaka sete mingi na likambo etali mariage oyo likambo etalaki lisango esangisaki bandeko na biso kote ya cash na kote ya FCC. Moi j'appelle ça toujours mariage à double couteau. Soki ekozala ide malamu mpona koakompagne mokonzi ya mboka papa Félix Antoine Tshisekedi mpona koconcrétiser mambo aza bavision na ye ekozala malamu kasi kodepanse 6 millions mpona feti moko ekozalaki bato bayeba meli basimi nzela eza na importance moko te mboka toza na besoin lelo tomoni likambo ya bien sûr ezali droit constitutionnel mais kasi applicabilité na yango lelo tomoni likambo ya gratuité. C'est ça le peuple en a besoin, c'est ça le peuple en a besoin. Les autres ressentent la fête, oui, Toboïté, Zali, Ligambo, alterné, c'est ça la maquille, tout le monde qui pacificité, ça maquille entre deux personnes, au Bazaki, il y a deux visions différentes, mais c'est ça. Mais les alatés qui n'ont pas dépense, nous na ningisa moko na kilo moko te pona par rapport à la vision ya chef de l'état to mono papa azola la te mikolo na mokolo le avion lobi avion o le ba tebelo pe sujet critique mais ba je bati mamoni azo ke négocier libanda ya mboka mais c'est ça ba mbongo wana toza na besoin ya ngonde esa ne misala eza te pona profit wa meli champagne wa les soso na ye le balati veste na ye abimi akei kasi bandeko peut-être na selemba bazolela ba érosion le tozo mona soko je exemple nzela université soko koma foko maroto bandeko na biso ba étudiant na campus nzela eza te kabwana ki soko kei kuna komona bambongo wana toza na besoin na yango basala misala na bandeko bazolela courant. C'est ça yango nde toza na yango besoin. Toza na besoin te kino ko bimisaka mosolo e ko memela biso loko moko to mona ki e ko aider biso te pe ko aider peuple te
Maman mais moi mboka ba mise mi pe misolo awa batie elongi tata mokambekolo pe batie elongi ya ndeko Kabila omoni boni pamba te batebele babengi balobi soki ezalaki faci moko balingaki bandima mais Kabila aza lisusu président te ndenge nini boni bato ya FCC baza kaka na mayele mabe ya kokomisaka Kabila kotiaka kopesaka Kabila kiti oyo ya ye te nayebi te pa yo koloba nini na mami matali mpenza misolo wana bato baboyi balobi soki eza faci moko oui maintenant Kabila te. Maman Ange Kachila lelo moni biso tozolobela mingi pepe pe tozolobela mokonzi oyo azokomema mboka lelo likambo etali likambo ya 6 millions tozobeta sete sali pe mwa nungu mwa mingi na baetando iki batutu bazolanda ba niveau d'internet ainsi de suite likambo ya mboka oyo ezalaka faire oyo etalaka batu nyonso tu motata ekolo azalaka papa ekolo pona mutu moko te to pona parti moko tata ekolo pona mboka mobimba bandeko ya FCC toboyi te basaki manda na bango bakei oyo sotu bakokai kosala yango nazoloba likambo ya mariage ya couteau quand j'appelle ça mariage à couteau parce que les faces B ya makambo oyo président de la République azana yango par rapport à bandeko ya mariage oyo bandeko ya FCC c'est ça nde yango eza ezomema likambo ezotala mbilinga vraiment na kati ya mboka mais mwana mboka fo obosana te ke peuple congolais ndaza makasi ya FCC pamba te soki bazalaki makasi balinga batikaka na pouvoir moteke tata mokambi akobanga te ke bango bazala bango soki ndenge mama papa ya mokonzi ya mboka aza kobanga bango te yeba mpe ke peuple du fait que souffrance eza makasi lelo tomonaka yango ata biso lelo tomona bandeko na biso tobi ke bagene soki bapesi mwa 2000 na ye mwa 3000 na ye lata polo bimaki akosala nini amoni ke journée mobimba azwi eloko te mutu moko apesi 5000 10 000 akosala nini mais le problème eza ke non les mariages à double couteau le président de la République il fonde azwa to apesa à mettre les points dans les i na ba vision na ye par rapport à proposition surtout ba kopesa ko ta bandeko na biso ya FCC vision des très immense bandeko ya FCC bazo mema pour le likambo etali le tozonga suna ba poke ba maote ba ne 60 ba ne 58 on sala susu ba mbongo mboka na bilongi ya batu na kati nga na part na ngai personnellement na moni yango vraiment importance na yango ezalité ceux qui ba kozongisa mboka to ba kozongisa mbongo ya mboka to mona ki malamu wana cho mo pindi kanisa yi malamu kozongisa ba 1 franc ba 2 francs wana ezaki malamu pamba te ba ko basala ka biso kaka ba 10 000 ba 5 000 biloko ko matata lo te boni pamba te mbongo miki ezalité bato miso ba mataka biloko eza pona dollar te mais mbongo miki ezalité na ebite wana ko tia pe moi pilipili te moi mais yakobakisa na j'ai appris l'idée parce que tout le monde le comment on a 20 000 francs au foot à même transport il n'y a pas 500 000 francs c'est tout un problème et comme il faut que l'on soit dans la station tout pour la bateau battre que la rabis essence alors on est sur 1000 francs on a pour acheter un bon thé tous on ça n'est bon on a étape surtout bas la miki va faciliter moi biscuit moi ni bon on a miki ko aider biso que bango ba mine est important te to tika na mambo na ba bimisa soki 6 millions là et les qui est belé pour la sala mbongo moko to mona ki likambo ba billet de 50 ne le to suki na ngwa yo mona na ngo so atana misu na yo ba 500 francs ya 50 ne to suka na ngwa ce n'est pas ça les besoins que non tate ekolo azana concrétiser plutôt bolimisa ko concrétiser ba makambo ebele to ba vision ebele makambo ebele ko sana mboka ezali makambo ko bimisa ka mbongo bimisa vraiment ezali pena na tina moko te kasi ko sa biloko malamu ndeko so ko bimisa mbongo mike pona aider peuple malamu balobeli likambo gratuité to moni lelo la tinzo to bien si batu musu balobela kengo ka maloba pas même basaki te mais papa ekolo ko appuyer idée c'est ça mon déjà de plus important mwana mboka tokotala pe mambi matali penza misolo ya université bandeko bazaka ka ti lelo bayebi te ba ko sala nini moto asimbi masolo wana azoloba nini tolandaki papa to mwana mboka Thomas Luaka asalaki maloba na ye to asalaki mambo etali vision ndenge kotambusa ba poste ya mboka ndenge etambolaka nde tolobaka kaka mwana mboka Thomas Luaka analandaki ye alobelaki likambo etali enseignement supérieur mpe bauniversité nyonso na bainstitut nyonso to alobelaki yango mpe bafixaki bambongo oyo ezalaki mpona bana nyonso tu ya classe nyonso tu ya dépôt ya candidature to tomonaka G1 bapréparatoire matati na licence kasi ya kobeta sete mingi na sepepe mingi na question ndenge otuni ngai ti lelo maloba oyo Thomas Luaka alobaki likambo etali fixation ya frais académique ezopesa problème tozo risqué yango même na mois de janvier awe kozala mbilinga na mboka soki solution epesami te
Je vous l'ai dit, ceux qui se sont fait s'amiter et représenter la bilinga, tout le monde va mourir par-ci, par-là, et pour la likamona. Moi, la boga bi bana classe il y a recrutement, tout préparatoire, j'ai un Africa 164 700. Kasi na c'est la information na zo qui n'est autant la kaka. Ba cadre monsieur na institut supérieur ba université publique monsieur ba boya ki yango, ba zo ba coach ba matisa yango le sur le Congo et bisa na to ba ko matisa. Et ba ndeko na biso ya inikin ista yese parti to zo tina bango na osa mobulu te mais kasi to zo nga to loba. Pour Namboka na biso tozota les façons na yango poza de puis totambola tout moment likama gratuité à tout monde qui financement FME yaki mais tant mambo bazo pesa biso ce soit bête pour na bandeko ba cadre na biso université aux amala muté ba meka ko appuyer parce que zaki dia malamu pour na ko accompagner mokonza mboka na vision na ye ba chafra académique na ndenge mo ministre ici à lobaki yango parce que tant ministre ici à lobaki c'est kazaki décision azaki yango yemongo te batala ki yango ensemble na mokonza mboka. Mais bah, mon ami qui est bon à profiter, à bana mboka nyoso il faut les à la bongo. Moi mboka ngana olingala bakisa pe moi mkena cho moi mungala moko. Ministre a lobby. Tata mon kamekola lobaka ete. A lobby likambuye moko atambola to mona zo tambola ba chantier na atambo na ba école pour la kotala maloba lobby est-ce que ça la ministre atambo lobby ete misolo to tie boy. Mais kita pe otala eza ndenge ni to ko sala le lengeni ni po to koma to zwa résultat otokoluka. Est-ce que au monde te ke bangonde bazana posa kaka makamongo kende kana mbilinga mbinga pamba te soko sa musala usvani kana birote mais kita pe sika musala ngo sala mate tata mo kamekola tambola to mona tambo na saute mouton to mona tambo na prince boy pamba te abimisi mixolo eta abimisi maele na epo ete makambo ke boso na éviter façon ko bakisani na ko bakisa ezaki non papa ministre Thomas Luaka asa la biso politique ya birote politique à bureau to mona ki yango leka ki na ba bandeko ba ota koleka politique à bureau mbonga lete bimi musala les salamité et tikala bongo to boya ki yango asa l'effort akende na ba institution publique qui non surtout à l'état a confirmé na ba étudiant pe bandeko non surtout maye oyo ya loba ki pour le kambeta livre académique celui to zo lo ba yango te je vous l'ai dit maman Ange Kachila pe bandeko non surtout bazola na biso to komona yango na mois de janvier et kozala mbilinga makasi. Mwana mboka to kende pe susu na lombango to utaki ko kita tindika za ki bongo la nsele bande ko babenga biso ya nsele balobi ete to ke kotala pe kana bango eza na nzela moko monene ekinda kati mangengenge mais nzela wana likambo ko kamwa eza kaka nzela ya pamba te to ko kuta kuna tala basinge bebe nzo lokola kureza la te bande ko bakolela balobi ete bateka kuva na bango na mikondo ça fait si c'est 2 ans boye basaka soki na kuva malonga te mais bafuta ka facture penza talo kure ya kati soki 2 mois soki 2 ans ezoye bana te mais basinga ebele lokwa courant ezalaka ezosala pasi moto atali penza makambi makambo etali lotiliki asala penza makasi mpona korésoudre ka ya bandeko oyo bazolela ezocréele bango bainsécurité mwana mboka moke tokumi penza na suka mwa maloba suka mpona koyesala bandeko nyonso bamesana kolanda biso pamba te biso bapanzisa yango mosala na biso yango totelemaka te tosimi minduki maloba na biso nde munduki maloba na biso esalaka ete mboka mpe ekende liboso mwana mboka mwa maloba ya suka pamba te tondi tokabana na bino na bandeko nyonso. Merci moi Mboka Ange Kachila mopandisa ngo asala rapé musala na nga pe la lobby na kolemba pete pona koloba kaka likambo etali mboka na biso nazobeta sete mingi nazoloba beni ne pas un abattoir ceux qui ozali motolingi pona ba profit na yo to pona ko sali réputation ya mboka to pona ko bebisa mandat ya président de la république ndeko tozo senga na yo pardon beni eza abattoir te. Ceux qui ont un financement, tout le monde peut faire un bon morceau, pour la sécurité, sécurité, la moupandi à Est, Tolembi. Tolembi, Est, c'est ça, sous une zone, tout le moment, le rabat, il va tirer la rabisso, banzemo, la bombe, œuvre d'esprit, na bango, Tolembi. Tous en apposa, ya Kimia, la mboka, la bisso, le col la bisso, toko fandara, la capitale, tous en moi, Kimia, au bazar, la province, va appeler Kimia. Tolembi ba financement surtout ba open surtout bo finance ka ba mbongo la bino pona ko lukara sécurité mpandi kuna toza vraiment les sous biso ba congolais biso peuple congolais toza sous na posa na yango te naza ensemble na ba ndeko surtout na ko lembater na bino mona mboka Blaise Meya so pe ba information to peut-être moi ba si je suis Zalim de ko Ange Azali boko benga pe boko loba to ko zana pona ko bongisa pe pona ko lukara ba information pona biso na bino so pe zali bo za pe ba numéro na biso bo benga biso pe bo tinde la biso et vous avez malade bon abandon Rolanda peut-être na libanda pe mboka bo bengi na plus 243 81 16 24 213 plus 243
81 16 24 213 wana soko bengi eza numéro kozwa ngai pe pona ba information mususu pe biso pe tobi ke toza na kati ya capital tokota pe na information teza na kati ya bale na bamboka kuna basuka suka bomoni ke za kama passe pe pona mo ba déplacement mususu kasi numéro pesa yango wana même numéro WhatsApp eza wana ko numéro na pesi bo benga toko ya babino pe tokozwa ba information mususu po biso to luka pe bino ko bakisela biso pona ko komisela pe na bandeko mususu. Tokomi penza na suka na pesi matondo mingi na Blaise Meya azalaki wana kuna kutoka bula mayele ya tosangisi ba mayele biso bapandisango na bomesano biso lokola to bakabosolo to kozala te omona ka tokitaka esika o makambo za poto yebisa bino ba réalité to yaka bisa bino makambo lokuta a te pamba te biso to ngaka ko buka lokuta te to ngaka ko finga te en tout cas moto sinde para biso bosolo pe para biso tokomi penza na suka na pesi matondo mingi na bandeko nyonso o bapesi penza confiance na bango na tindika ngabo bino Ange Kashi na pesi bino matondo mingi pe na pesi matondo lisusu na bazalisi ya chaîne Rifin Kisombe na Papi Keni bao penza baza bakomisa ngai en tout cas na pesi bino merci na champion de London Malela les champions Zakayo moko les champions Zakayo moko na tindika en tout cas pesi openda matondo mingi pe na pesi lisusu papa Kiv Sanganaza na Allemagne na pesi openda matondo mingi balobi yo ozakana na machine na maboko yoso ko stimbela en tout cas pour l'année ekomi kitoko na pesi lisusu matondo mingi na Congo Suisse assistance mambo Swag en tout cas ya yo matondo ya ngoto tani mbakasima pe Dan Kalomba waza mulani nene tindika Lizana Banina bo Matisse Matanda en tout cas bangonde balandi nene ya tindika Etiana Muswamba tani mbakasima